Bon, t'es béré, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah fan nyoso ya Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé à Elengi à Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss. Rafine Tumba alingi ko chika kombo ya la vraie baronne te yalobi ye toujours la vraie baronne ya kosakana te te voix Marti Tabu na émission Oyo eleki na Fox soki na Voice of Congo. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote ba rando na ba randonete, mbote bato yo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Rafine Tumba, tangwe komi na kombo ya Karine Mokonzi la baronne, en tout cas ya ebisi Marti Tabu la vraie baronne et Salakande Ngaï. Bon, wana toyebi vraiment ndengezalela. Parce que pana makambo ya kombo ya baronne et banda, la baronne na media, en tout cas toyebi kaka, la baronne a zalakaka moko ezali Karine Mokonzi. Alors, Marti Tabu bozali baronne ya royaume nini toya nini. Mais bon, ndeko na biso Rafine Tumba ya sukisikaka bongo azali la vraie baronne ya kati ya kuna place wana, en tout cas ye moko ako continuer ko expliquer yango parce que patebele bazali na besoin ya ko comprendre yango. Mais eloko nga na zolobela Rafine Tumba azali ndeko na biso moko oyo akatisa, en tout cas azala na courage makasi ya ko katisa na bana mibale. Et puis, tant que Zalaki, na mboka, au babengi ya Tirki, a Zalaki vraiment estable, a Zalaki na napo, pe a Zalaki ko kipe banane, ki toko, pe ko yamba, batu, oyo ba Zalaki, ko wuta, mboka ndenge na ndenge. Ka, sikoyo, ndeko na biso, Rafine Tumba, a komi na Grèce, en tout cas na Kanisa, bolandi, émission, na Voice of Congo, oyo, ndeko na biso, Marti Tabu a yambiye. Rafine Tumba a lobi kitoko. Marti Tabu ye pa lobi na ye. A lobi kitoko. A lobi Rafine Tumba a zanandaku pe a za vraiment estable na kati ya Grèce. E linko lo baki Rafine Tumba bisika a zako tambola. Bisika a zako nyata lokolo. En tout cas a zako nyata yango na mapamboli. A zana mapamboli. En tout cas li babe vraiment zalite. La ndimite azali na mulongo ya bazozo. Parce que ndenga azalaki na Tirki, avandaki à l'aise, pe azalaki à l'aise. Sikoyo a komi na Grèce na tango moke et tanke a ndekwebele oyo totala na ba video ya Zoro Mabiala, ba lela, ba sala ba matanga, ba ganga, pe ba latsama, ba eglise, ba beta, ma solo, oyo e pesaka mawa. Voire même ba misusu bazalaki ko lokota biloko na bafulu. Mais Rafine Tumba tango akomi azali poser lokola azalaki kaka na Turquie, lokola azalaki kaka na Congo. En tout cas bisika azali eza kolakisa ke azali na mapamboli, azali sozote azwaka. Rafine Tumba ndenge aza wana, bien sûr Karine Mokonzi apwakelaki pe libanga libanga ya rando, libanga ya kitoko. Alobi na ye kuna epai ozali oyo oza kolia eza yogurt te, eza glace. Tango liaka pe glace kokanisa yango te ezali yogurt. Tango liaka yogurt kokanisa te eza glace to ezali potopoto ya masango.
yango wana Rafin Tumba ayoki message wana mais na kanda te na suwa te parce que ezali système ya rando avant de nier ndenga zawana azako préparer et loko nini akopesa Karine Mokonzi. Karine Mokonzi yepe bisika abwakelaki moi le banga wana moi jete wana et zalaki na cadre ya solidarité asunga muninga na yekuna azwa mutu akosala ne rando mikolo yo po makambo kende kitoko yango wana ba fanatique ya Karine Mokonzi alobaki te ofula ete bon Rafin Tumba bisika zalaki et derangeaki ye vraiment te. Pourquoi était Raja qui était? Parce que les Sika Bazalaki n'a Marc Tabou et la Kisige Azali Yabufulama Yangwana Marc Tabou a Kendaki Oluka Motumosote a Kendakinde Oluka Rafin Tumba Mwana Moluba Nzoto Sembe Sembe Bongo Bote Olobate Talazolo Kitoko sans opération c'est comme na modèle Bongo. Na marketabu yepe azana zolo ya kitoko me ya bantu me tolobela makambu ya bazolo te kikambu ezali wana Rafin Tumba ndenga zalaki wana azalaki kwa kutana na delegation ya batu ya minene oyu ya Congo oyu bazali kolanda president de la republique na sima yango wana Rafin Tumba akokutana na mpitali kamere kakate, me Rafin Tumba ako kutana na verite wata, nabe ba mizisien oyu ya lingaka, pe ya kumisaka. Ako kutana na mama president, premier dame, oyu ya kutana na Karine Mokonzi, ako kutana lisusu nanani na yemogo Amida. Donc, lingi koloba Rafin Tumba, donc, lingi koloba, donc, Rafin Tumba azali toujours na niveau ya likolo azali zozote azali ya kopambwama parce que patunyoso wana bayebiye pe azali na considération na misu ya bato wana pe bakoyambaye pe bakokutana ye yango wana ndenge ezali wana Rafin Tumba en tout cas continue kokumisa nzambe kobosana elongi ya nzambe te surtout obosa na pe rando te rando ezali bilei na biso ya mokolo na mokolo lokola Karine Mokonzi sabwaki lelo libanga ya yogurt na glace en tout cas bisika ozali Rafin Tumba linga obimisa ba muscle linga obimisa ba loba opukula kitoko biso to sepela surtout nga oyebi na sepela ba mingi na rando en tout cas obosa na yango te Osipenda kwa kitoko, linga olakisa, linga olobela, grace. Po soko lobelike, keba okoya kodima. Neti mutu, yaba livre ya kala. Po Karine Mokonzi, ndenga zalaka wana, ye azana ba misil, oyu eratakate. Yango wana, yokuna Rafin Tumba, e payo zali, antuka munene na yo lokola, e monani, lokola bakonzi bakute na yo. Lokola Marc Tabou andimi kaka kuta na yo ke bato nyonso oyo bazalaka na Grèce yango wana Rafin Tumba linga vraiment osala likambo oyo ekopesa biso ko tala kaka Grèce na histoire ezali lokola Egypte ezali lokola ba maison botanique oyo ezalaka na Irak yango wana soko sali rando kitoko te soko kupuli te soko lobi te zalasi bakoki kozwa yo batye yo na foto na ndenge ya bato bazalaka na livre ya histoire ya Grèce ya 3e 3e humanité to 3e sivo to 3e humanité na kanisa soki batye wana ozo risque babakisa yo na bato yo baza na Congo oyo baza na bilongi kamwa muke na ndenge ya bato ya ntikike lokola ndeko na biso moninga na biso oyo rando munene champion Mokonzi to reni ya rando oyo babengi na kombo ya manike azali elongi ya ba faraon to landi janvier azali pene elongi ya ba faraon bongo yo na yebite soki bakocha ne sika nini yango wana tango kopopula okozala na livre wana te ya ntikike pona rando yango wana sala makasi olakisa ke yo oza Rafin Tumba
mwasi oya kitoko, oya nzoto ya sembe sembe. Oza mwasi ya livre ya deuxième sorte ya histoire. Ozali mwasi ya nouvelle génération. Ozali mwasi ya époque ya rando. Ozali mwasi moko ya époque oyo. Batwasa ko dondwa virtuellement, voire même ozali oyo balatisaka na ba chaîne ya minene ya musique ya kitoko. Oleki bango na beauté, oleki bango na koloba. Yango wana Rafi Ntumba ko vanda pamba bongo te, prepare vraiment misile ya kitoko opesa bu na rando. Ko bosa na te na rapelo libangano ba pambaki na Karim Mokonzi. Osokanisa glace ezali yogurt. Osokanisa yogurt eza glace. Asuka kikaka wana wapikisaki na bafani na ye afula yote. Menga lokola na lingaka pe kotonga. Ndenge yo tongaka. Ndenge Karina tongaka. Ndenge Miriam Mokonza tongaka. Yango wana na lobi tika na tonga na yebisa yo. Pona obongama, opopula, opesa gu na rando. Na sukisi awa, bo tika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.